Bandeko Babolingo. Kozali na Côte d'Ivoire awa Namasa. Eko laki sandenge ya biso ya mboka. Kuna na mboka bonyoko la kabiso ba artiste. Awa bodi kuna sanjema mususu. Boyo kaminduli tika bakoko ba yambo. Ayangai mwana mwanga mintae. Ayangai mwana mboka mama e. Ondana Antoine yasali na baninga na ye. Nazali na tonton kura zeze. Zeze nanga adima yela kake 55. Kai moko Antoine mundanda opie. Kana zali nga na sabu. Nazala kakuna papa kura e. Azala karaba Congo pembenina. Nanda kwansambe oyo. Babenga ka boy bosenze Ezali te mete bino bana mboka bomose na teo Biso to sali na biso bakola bana mboko Biso to sala ka biso polo kambati ka ka biso Kwato landa mal kambo ya miziki Kuna bino na mboka bolingo bonyate yango Ndengeni nina konsana minda e Benda, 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 benda ngo Abasi mora, kolela teo Ayanga ipasi mingi ya ya Abasi mora, kolela teo Namboka musika na komi boyinga na kutali na motote Oya bisho siki bayo kimuni saka wango bisengwe Kuna nambo kabine bunyataka yango botina batute Izala kapasi mingi na biso Yango le biso toko tina abandeko Benda, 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 benda ngo Abasi mora, kukulele ateo Yozani mwana komonga mwana zaire tokutana Côte d'Ivoire, on peut tenir bien notre yambanae. Baninga nangai, bana Dakar. Baninga nangai, bana Cotonouye. Dengeni nina kosala mama. Bina to bina kalabiso Bino bobosa ni biso Popesi biso kombo to kumina biso Babla koro Ikambo te hote nime Babla koro Babla koro Babla koro Babla koro Ikambo te ho Kukende wapi Babla koro Ikambo te Bino bokende wapi Babla koro Bokone maloko la biso Babla koro Benda benda no samina Abasimola Benda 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 benda
Abasimora, Nako Pasanate, Bala Kotakanamo, Abasimora,